na mbwa. Bon, ata oza mbwa. Oyebi ke ntango natie ee eh, eh, toza biso mibale ndenge nabengi. Baba siko mama buti nga na kumbwa ee eh, te. Yesu ko mta mkili obinga nga. Lia lia eh lia lia. Zonga. Otacha ye pa nini? Nacha ndongola ye. Ngabi sana bingi na bingo eh eh eh. Ngakutu soko benga eh. Na make yo respect. Nabengi yo lia. Zonga. Luba weza tongo. Pesa. Obebisa mémoire. Pesa ngai mémoire ni pesa ngai. Napesa nini? Ah, pesa ko papa. Napesa nini? Pesa nga mbongo ozotuna nga nini? Mbongo nini? Eh? Mbongo ya nini? Hmm. Una question ozotuna nga lokola moto olali na ndumba otuni ye mbongo ya nini? Ah, nalobi ya. Eh, pesa nga mbongo ya provision natia na ndako mpe na biloko nasomaki oyo tosalaki nga na yo bongo te. Ah. ah. Pesa ntango nazaka na mbongo napesa ko ye moto ozobaka pesaka mbongo. Lelo nga moto na apele. Na apele oyo li apesa mbongo. Bajour oyo ba ouvrier eza te. Ouvrier nini? Offre. Offre ya. Oyebi offre te. Ya ba nini? Ya ba nini? Ba ndako te. Oza liboma yo namoni yo lia. Pesa nga mbongo ata ba offre, ata ba ouvrier, nga pesa nga kaka mbongo naza na posa ya mbongo. Mpo nini? Bon, nakoma terrain. Soki na ah, ya ndenge na balki balki. Eh eh. Na kama ah. Eh! Okoma terrain. okoma mosquée okoma journaliste naza na posa ya mbongo naza na posa ya mbongo ndenge ah, natelemi boye lopesi nini lopesi nini lopesi nini lopesi lia naza nani oza lia likolo diya naza suna oh, bongo batanga yo mobali wana ezalaka ntango tozalaka mike okoli deja babenga yo mobali esili kasi nzela na pokwa ah, ah. ozokanga nzela te eh, fungola nzela na ngai ozokanga eh, fukama nasambela yo mpo nafongolela yo nzela fukama nabondela mpo na yo oza na mposa lipamboli fukama nafongolela yo nzela sala mbangu mbangu bato baza bakuya okote bakuti naza kofukama sambila mbangu oyo mpena mwana ayemba moto nyonso aza na problème ya love oa na problème ya love telema nazwi yolia okataka bale nakofukamela yo te yo mwasi yo moto okoli boye ofukami telema nafukami mpo na yo te o oh, mpo na bolingo yaya naza mwasi na yo ongangaka olobi nakofukamela yo te lopeze yo nuni nga ofukami te okaisika nga nafukami bongo nani jibe piana pa na ye jibe piana fukamaka te epa na nga epa na nga yoka si meme wela sona fukamaka te epa na ye te mais oyo osali epa na ngai ngai nde Eh, papa ezomonana bien te ezomonana agence eh. mama wana eza ya sukali obeya bo eza ya sukali ozali na 500 wana elakisa mama oneni papa eh, kasi ozoyiba esu te tozwilaka ndako akoli awumini awumini na kofundila Oti combien? Oti combien? Fungula. Fungula. Ya pete. Ya sukali. Oyo eza ya sukali. Oyo oyo babenga yango. Oyo babenga yango manioc. Kasi nayibi. Ndinge. Ndinge. Ndinge tu ntombo. Ah, ntombo. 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 Ngemi ya wena. Maybe yaka wokukena. Ngemi ya wena. Kokala ke. Tia ya. Etieli bino minene 500. Wana ti 500. Ah. Ya 500 ti moke boye. Moke te monene. Ezali makasi te lia eza kitoko. Akani nguba nguba otukabe nguba. Nguba nguba 100 francs 100 francs. Kutu kitisi kala 200 kitisi 100 francs. Ngeza kabila tukabila ko. Elukabila ko lusumba ko mbongo zazo. Nge. Baya lokaba kwa. Lokaba vraiment. Tukaba. Ngemi ya kenge. Eh, memi ya ko ko na nsamba. Na nsamba. Kukenge. Kunza mboso. Eh. Kuna mboso. Kuna mboso. Ah, nga uza mboso. Yimmoni ko babu. Wo ngai ngai. Eh. Ngai mboso. Babu yinwa yimmoni ko. Ah, wo mmoni ko. Tuvudu, tuvudu. Vudu mbo. Vudu mbo. Combien de vudu? Oh. 5, 6. Duka ti manyogo masonga ti nguba za 100 ko. Ah. Kacha ikabos. Eh. Tozalaka kofanda boye osombi bouteille ya masanga tozomela tokomolia biloko oyo mpenza kolo epase eza mokili eza mokili biso tozalaka boye te tozalaki bato bakoya bato ya ndako akoya tofanda kofanda boye te wena mbote Ah, mbote. Bana bato bato. Eh, lumukahika. Eh, lumukahika. Ah. Mbachocho ka bwabwe. Ah, kuiyoka la ka konsi lumukahiyoka. Ah, wena mbote. Eh. Aza ndikuya. Ya mboso. Son Excellence Jean Ngoyi Jean Ngoyi Mvunzi Likofi Tshangu. Nga nomena ino yakenda putu. Stino kome kome. Stino kome kome. Tanga zala nga nazala commissionnaire na ye. Wana olukile bandako. Oyibi nazoyiba te soki ozosala remarque wana. Azongisi 500 ne? Azongisi 400. Ngapana ya. Apena nga. Tosuma mai. Omea mai te. Mai kena omea na ndako. Go na didi nyoko anakana omea mai na pukwa. Bo olingi omela mai sikoyo. Nayebi te remarque wana yo ozosala yango te. Ya. Mikolo nde nini? Baouvrier eza lisusu te. Baoffre. Baoffre ezali te. Baoffre ezali te. Yo olobi tolongola awa. Tokenda ata tokenda luka place na matako mayo. Place ezali na likambo te. Eza nde baoffre eza lisusu te. Mikolo ezali mpo mbongo mpe na maboko ya bato ezomonana te. Ngani mbongo ezomonana te, moto akanta ndako nde. Mbongo ezomonana bisu nde ndenge ezali bisu ezali biso lokola. Omoni soki mbongo na circulation mbongo ezali ezali wana omona mpe makambo nyonso ezo évolue. Wida manyoko lokola. Mbote na biso ba. Ah, mbote mama. Koto bokoyeba ba commissionnaire mingi te. Mpona na problème ya ndako. Olobi? Sikoyo na problème ya ndako, nayoka ba commissionnaire ya kasi biso ye. Sikoyo omoni place wana bakomi agence te. Ozomona te kombo agence. Bazalaki omona te. Immobilier eza ngai. Kombo agence immobilier, immobilier nga. Okomi imo Kidinda. Kidinda. Donc Kidinda ezali ye. Kidinda nga? Nga immobilier. Agence immobilier Kidinda. Seke nakoyi na adresse ya bien. Naoluka ndako. 2 chambres. Salon. Ezali. Ezali wapi? Ezali. Bakama tanga mati. Mama. Ezali. Oyo wapi? Oyo wapi olu? Oyo Mbanseke. Ekati na bakama ti. Bongo Mbanseke te. Wapi zongo wapi? Wapi? Ezali. Oyo na kata ezali. Ah, ezali. Na mpenda. Oyo ndako oyo tata wana mbulu oyo makelele wana. Kasi bakama taki. Ukola o o. Yo dia mbongo te. Mama. Lupango yango mpe ye ese abi tata na. Ezali. Naoluka lupango ya kimia mpo na na bana. Wana eza 4 chambre. 4 portes. Lupango. 2 portes. Mais ndako na nga ezala 2 chambres, salon, na se carreau, ezali plafond, toilette na kati. Nyonso ezali. Batie yango 200. $200 par mois. Garantie ya 5 mois na commission 6 mois. Tokenda. Toke ezali. Voilà na 200. Toke mbongo makolo ezali. Ezala mbongo makolo. Mbongo makolo. Toke mbongo makolo, toke ndako ezali. Sikoyo toyokani nanu bien te. Kali toke ukende okuna ezali palasi oyo. Neni papa. Ozoyiba te. Oyo wapi? Ye mnaka mutu na ndako. Ndako. Na Ngombe. Nalingi ba aventure te. Mpona si na tele ngai na Kinshasa. Bibi mbula ni Namoni ba réalité ebele. Tika Mama, naloba te. mosala oyo tobanda yango lelo te. Ngai nabokuti bana, natangisi bana na mosala oyo. Nabandi lelo te. Tukei kasi. Ndako ezali. Tukei. Pesa $10 na makolo. Makolo ekoma $10. Bon, pesa $5. Napia bino $3. Tokei. $3 nini nini? Makolo oza kokakola mpe makolo. Kotango bomemanga kuna na totida trois ndako. Mama, mama. Sikoyo bandako tozomema. Nani azala posa ndako? Ezali yo te. Oyebi kuya ndako nga nazoloba. Oyo te. Tokende oyo te. Biso tobotaka bandako. Ngai nabutaka ndako. Awa nani abotaka? Nasumba mapango natonga ndako mpo ya ofutela. Soki ndako eza mabe nazwa. Mama. Nga mutu na olala na bana nga nalala na condition mabe. Sikoyo yo ndako ozoluka. Bon, tulakisi oyo te. Oyo oyo oyo. Tukei ko. Eza locataire. Otia condition mpo ya nini? Donc condition nyonso nakuta ndako bomemi nga lupango wana ezanga toilette. Nafanda na lupango ezanga. Ozali na po, ata po. Yo kuku ozali na po te. Ozali na po na butu te obwaka. Balobi Donc bozali na bino nde na ndako te, bokomi nde kosaka na esprit na nga. Boyebi bolie mbongo na nga makolo combien? Ah mama. Naotuna. Tika osimba nga, osimba nga su na nzoto. Tukende busenge, ndako oyo busenge wana na bakamati yango te. Ah, oyo oyo. Ndako wana nalekaki na kuti yango ya manzanza, porte esali ya kongunza. Te wana te. Yaka, yaka. Eza trois chambres. Na busenge. Naoluka ndako ya trois chambres te. Oyebi yango bien. Yo ozoluka ya ndenge nini? Nabandela. Otuka liboso to na boyoka ye te. Zela, oza apana eza wana. Te, tukende tulukele ndako oyo oyo ya libonome. Tumeme na libonome. Na libonome. Na libonome. Na libonome ça va. Na libonome. Nga na bino tosuki asemie naluka ba commissionnaire. Oh mama. Ye na libonome ukanda te. Oh. Mais na libonome ndako ya ezali ofanda te. Na debonome nga sino na na posa ofanda debonome. Bon, na matako mayo. Bapalasi tozali na ndako, palasi ya facile. Okama na ndako. Mama, bon. Oza na unité wa. Bo utiliser nga pa na comprendre te. Olingi benga nani? Oza na unité. Olingi benga nani? Napesi mbongo ya makolo. Lobi napesi mbongo ya makolo. Chaque jour. Olingi benga nani? Olingi benga nani? Nalingi nabenga commissionnaire azalaka na masina mpo ayebisa nga ndako moko ezali na poma te. Poma te. Kolonga nayaki kosola naoke naoluka ndako na soki okenda na posa oke masina. Te na machine ata ata na ndako. Ngai nayebisaki bino nini? Omoni ke no bo comprendre nde nga te. Bo comprendre nga te, kolie nga nde. Mwani mbongo ya makuli ya lelo. Diana biso tokei. Tulukela tuzungana tuzungana. Bolie boliana natikala na nga. Tutambuli na yo, tutambuli akita. Ah bon? Ben, te. Bokosi. Ah bon. Mama, olingi osimba, simba kasi, simba. Oza kanda kanda bwini ba oyo kama ndako. Oh, tokenda muvenda, na muvenda kasi. Na muvenda, na muvenda. Omoni tour oswe bomemi nga kaka su na ndako ya mabe. Nga bino tosuka na polisi po bozongisela nga. Tuke, tuke, yaka. Tuke, tuke. Kaleka mutebe muvenda, na muvenda kasi. So ndako eza te na lobi. Mama. Soki ndako emonani te na lobi. Oyebake mbongo wana boyoki epesa nga wana na polisi. Muvenda nini? Muvenda eza na Kasavubu. Muvenda. Muvenda eza. Eza. Yo ndenge na Kasavubu. Oyo na Kasavubu. Fian fian, oyebi ke bonerve nga déjà. Toke bolakisa nga ndako. Nalobi yo ndenge muvenda. Pasi nini? Omoni mama wana ngai na kamati na ngai ndako. Sikoyo baninga nyonso ozopresente ngo okamatela. Sikoyo yo olingi. Sikoyo yanga ndako. Oyo ngai nalembi, ngai nalembi na ngai. Ngai nalembi. Sikoyo toke yo olingi palasi nini? Yo. Nayebisaki bino na na posa ndako ya propre. Sikoyo bino bomema ngai na lupango oyo premièrement toilette nanu eza te. Soki nayambi mopaya napesi ye po. Te kuna tu. Sikoyo mopaya nyonso soki aye okota toilette ya nini? Aye utala yo. Napesi ye po soki aleki. Oh. Yoka si Mpo na ngai naomona ke seke bozali na bino na bandako. Ah bon, tuke muvenda. Tuke muvenda. Awa movenda na bendi bino matoyi. Soki ndondo ebimi na boya boye boya. Oya nga mbongo ekotikala te. Mbote mama. Tozali ba fonctionnaire agence immobilier Kidinda. Nga nazali immobilier, ye azali Kidinda. Agence oyo itekaka mapango. Oyo itekaka mapango. Oyo toluisaka bandako. Bato mingi oyo mpe bazalaka na mposa kosomba mapango basomba, oyo mpe bazalaka na mposa koteka totekisa. Lokola cousin na nga azalaka na besoin ya somba lopango, honorable Jean-Jacques Dinganga. Dinganga. Nasombisa ye mapango. Asomba? Asomba. Dinganga asomba mapango. Asomba. Soki mpenza mama yango toyi tolobi, ah, nga na Kidinga na immobilier. Toyi mama moi lokola lopango ndenge eza boye. Soki toyili yo meme ba chinois. Bati ba magasin awa, bati ba boutique awa, bati ba maison d'habillement, bati bati kenkeleli, bati ba kenkeleli, kenkeleli, bati ba pharmacien. Bati En bref, en bref, mama na nini nayebisa yo, to ba chinois moko tokutani na bango, ba sepeli kaka. Bazoluka palais ya sumba. Bazoluka palais ya sumba, basumba lupango. Yango kaka. Bati yango mpe combien? 10 millions. 10 millions? Ah, balobaki 10 millions. Oyokaki bien te, balobaki 100 000, 100 000. Ah, balobi 100 000. Baza na posa. Moi, lupango soki oteki, soki oteki, moi soki okei kote ya nani, akoki kokoma combien lopango na mbongo? Soki na ekole kutu, okosomba ata 100 mapango. Na ekole. Na ekole. 100 mapango. Moi mbongo soki okamati. Oti ba fene. Oti ba fene. Oti ba ngulu. Oti élevage, oti basusu, oti mabata, oti bagirafe, Utia biloko ebele. Oti l'hippopotame. Oh, honorable nani? Nani? Jean-Jacques. Jean-Jacques Dinganga. Na na ferme kuna na nkoni. Atie bangulu. Atie bataba. Bataba. Basoso. Atie bagirafe. Atie bahippopotame. Na maziba bie. Atie bamaziba. Atie balamere. Ozalaka boye. Ndenge. Loba, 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 loba. Luba, yo luba. Bon, nga nayoki bino navana nasala nyonso mpona solana na bana. Uzola nana? Na bana. Mpona nini? Bana bapesa nzela parce que na livre bango mpe bazali. Lupango ya yo mama mpona kosala eloko yo. Kombo mobali na nga nde eza wana. Kombo elandi ya bana. Ata nga nazali, mais bana il faut baloba, bana droit ya koloba parce que lopango eza ya bango. Tozonga mokolo nini? Nakobenga bino, bopesa nga numero mozaso na solo na bana, ezala bien makasi. Biso tokende wa tona bijou na biso, bijou mpe ndako yo olingo teka. Oh. Oyebi mama kifazer ebongaka ke obande wa bomwana okola na kifazer, mais oyo kifazer ya mbalaka taki mokolo boye ezalaka souffrance. Omesana nango, oyo komesana kaka baninga oyo bafazer e ozwa temps. Obetama, obetami wana olali. Ngai nalingi makambo nazoloba nozokanga bien, nalingi makambo ya lupango kotekama te. IOY. Balobaka IOY te, balobaka NON, cela veut dire non. Ezalaka ndenge moko. Etekama te. Etekama te. Mpo lupango moto azomona tetelaki. Tata kufe. Ozolela nini? Avec ambulance natikaki bino adresse. Avant bango bien adresse. Bon, adresse batikaki biso, yo teka yango. Mpo na posa nini yango? Nini yango osenganga napesaka yo te? Ambulance naposa eloko boye, nalingi eloko boye, nasela yango te. Wana nini oloba? Ye asengoni yango, yo oza mobali, ye aza mama na yo, ye nde fo asalela biso. Na mobali na mwasi. Batikela makelele. Na mobali. Nga nayebisi bino naoteka lopango. Etekama te. Lopango ekotekama. Ekotala fufa. Lopango ekotekama. Etekama te. Etekama mpo bino mpe boza bafazer te. Balobi bien. Soki lopango etekama sika na mwasi te. Mwa mobali kotekama te. Etekama te. Mama, oteka nkwani. Oteka nkwani mama. Ngasi nalobi nakoteka lopango po bino mpe boza bafazer te. Balobi bien ke na mbongo bakopesa biso ato osomba ata 10 mapango. Bino boza bafazer. Bokoma moto moto na lopango na ye, eza mpe kaka baidentité te. Oui, otata osomba 10 mapango na mbongo wana, yo okoma lopango na yo, yo mpe lopango na yo. Tolingi yango mama wana, tondimi. Elokola vie na nga Fabrice Ntieka, le boss américain, ye apesa mwana moko lopango. Fabrice Ntieka, le boss américain. Oh, wana vie na nga, wana vie na nga, baparcours totine balwanda. Ngai ngai nasukisi boye, mama amata akita, lupango ya kotekama. Etekama. Merci nde bondimi. Tocomprendre mpo olobi ke na mutu na na lopango na ye, soki nde wana te, toyebi mabe te. Soki moto aye kotala lopango bocomplike, atali, atali partout, ti ake na ye an kosepela, apesi biso mbongo. Nde biso todeside lopango kokoteka. Toteka lopango, mboka epesama. Mama yoka te, mboka epesama. Soki mboka epesama, mama toteli mapoison akufi kimi na yo nde okokufa, otingi ngai. Yo nde okokufa, otema kosenga liwa partout, ere nyonso ozosenga liwa. Osenga liwa pwani? Otikolekisa. Omoninga liwa, okomi l'esprit de mort. Moni okufa so mpe na liwa, liwa mpe ya pembeni, eya mpe place. Tala boyebi esprit.